Bonsoir mesdames et messieurs, c'est avec tristesse, que nous commençons cette émission. On vient d'apprendre le décès d'un homme qui a été trop cher pour nous. Mutu oyo abandaki kosunga bato, mutu ya bato, mutu oyo azalaki, soki azali wana, esika azali, bokosentir ke azali. Epesi pasi. Toprofite l'occasion mpona koannonce bino nyonso tu, ndeko oyo ayebaki Jean René Golo, ndeko ayebaki Boxer Kao oyo Kofi ayemba avant koma pasteur, moto ayebaki pasteur Jean René Golo ne plus. Jean René Golo auti kotika biso, akufi. Bopartage mission, paza sango. Jean René Golo ya Afrique du Sud oyo azalaka na Polokwane akufi. Akufi ndenge nini? Azalaki na bamalaise mokie avant-hier, azalaki na Jobourg awa, azalaki na bamalaise. Hier, ntango azwi mutuka na ye ozonga mpona na Polokwane, na nzela ayoki bamalaise. Malaise esali ye ya bino, nakóma ndako te, naleka na hôpital. Aleki na hôpital na malaise. Ntango aleki na hôpital, Jean René Golo aleki na hôpital, et puis par après kuna na hôpital, ntango aleki na hôpital na pokwa nango, na butu, na ba 3 heures du matin, il a succombé. Hôpital ye kobenga kaka famille na ntongo ke Jean René Golo ne plus. Jean René Golo ne plus. Epesi pasi. Oyo bayebi Jean René Golo, c'est oyo bayebi ye te, Jean René Golo yeyo. Dans la photo, très bien. Donc Boxer Kao nous a quittés. Voilà. Merci encore une fois de plus pour suivre cette émission, mesdames et messieurs. Radio Lokole Masolo, tobeta masolo. Leo tobeta lisolo ya mboka na biso. D'abord, merci na oyo bino bolanda biso, merci na sponsor officiel Yannick Nia ya Radio Lokole TV. Merci na mon ami personnel commandant Anderson de Jobourg, commandant Kongolo Anderson de Jobourg, yo nde makambo umela mbote. Mbote na ya Gabi, Gabriel Shimba Shop, Brikona Wandaras, mbote. Mbote na bokulaka losako, Didier Djenga Barabas, autorité morale bamongo nyonso tu losako. Mbote. Roger Kizunga, mbote, Lushombo Tizon, boumela. Lelo tokolobela loi Tshiani. Tokobeta lisolo, eh? Baintervention bandeko ebele, loi Tshiani oyo ezopesa mbutu mbutu. Tolobi no, biso tokolekisa yango mpe boye te, faut tosolola bino bapapa ya bwania, bamama ya bwania, baye ya bwania. En ce qui concerne loi Tshiani oyo, loi oyo elobi nini? Ke mutu oyo akoki kozala président na mboka, il faut azala kaka Congolais de père et de mère. Sikoyo les gens ne comprennent pas. Ngai na bino awa tokoyeba Congolais de père et de mère ezali nani, mpo awa tozalaka toujours na bapapa ya bwania, bato ya mayele baintervenaka na émission oyo. Toyoka qui est Congolais ya bwania, pardon, qui est Congolais d'origine et qui ne l'est pas. Tokoyoka baintervention ya bato awa na émission oyo. Bandeko mosusu bakobenga live, bokoyoka bango. Oyo benge live te, batindeli biso baaudio na bango, bokoyoka baaudio na bango, bakointervenir. Bandeko bakobenga biso de partout dans le monde entier. D'abord, soki ngai natali constitution na biso, constitution oyo elobaki nini? Ke non, moto akoki kozala candidat ya président de la République face à la Congolais de père et de mère. Wana loi Tshiani nde elobi. Mais constitution elobi boye: constitution est déterminé qui est Congolais de père et de mère. Alors, qui est Congolais de père et de mère? Voilà. Voilà, tout ça, notable de Madimba en ligne, on va le prendre maintenant. Patientez, notable de Madimba, on va vous prendre maintenant là. Restez en ligne. Constitution basalaki awa na sansi elobaki boye: mutu nyonso tout oyo arrière parent na ye azalaki awa avant indépendance 1960 aza Congolais d'origine, donc aza Congolais tout court. Mais à l'époque avant indépendance, toyebi ke Babelge bayaka na Baougandais, bayaka na Barwandais, bayaka na Batanzanien, bakende bayaki kosala awa, batikala biso, babota awa, babota. Alors yango epesaki bango mpe chance na indépendance. Toto basalaki constitution no na Sun City, Bacongolais mpe d'origine, osaki bango baza mpe Bacongolais d'origine, non, parce que bazalaki wana na 1960 indépendance. Epesi mbutu mbutu. Na mon téléphone ya ouverte, bato bakobenga déjà. Tozala na intervention ya ndeko moko, notable Madimba ya Chris. Viens, viens vite, notable Madimba koexpliquer biso lui qu'est-ce qu'il pense de la situation oyo ya congolité oyo ezopelisa moto. Toyokaka notable Madimba, ya alobi nini? Tozwi yo nzela ya singa. Intervenant ya liboso ye, il s'appelle Charlie Mingiedi. Charlie Mingiedi azalaki président honoraire ya communauté congolaise awa en Afrique du Sud. Il est notable de Madimba et il est aussi chargé de communication ya prophète Bukungubile awa en Afrique du Sud. Toyoka intervention na ye ce concerne loi Tshiani, congolité. Mwana mboka Charlie Mingedi, mbote. Mbote, ndeko Fiston Pelende, tata ya Sadek. Totondi yo botondi ndenge oyambi biso lisusu nzela ya radio na yo oyo epanzaka makita, epanzaka sango na diaspora mobimba ya Bacongolais. Voilà, on va aller un peu rapide là. Mwana mboka Charlie, yebisa biso loi Tshiani ezopesa mbutu mbutu. Bato balobi mosusu loi wana eza favori mpona président en place, bato balingi loi Tshiani te. Qu'est-ce que vous pensez de la loi Tshiani qui peut être congolais oyo azali congolais de père et de mère kaka? Ndeko, nalandi na introduction na yo, tokokende lombangu. Loi ya Tshiani ezali loi moko il faut ezala adopté mpona biso Bacongolais nyonso. Oyo nyonso abengami aza Congolais, il faut alinga loi wana, parce que loi wana ya Tshiani eza te que non, Tshiani aye koinnover. Ezalaki déjà, existaki na ntango ya Zaire. Eza eloko moko te oyo ekokotya makelele lelo. Omoni, ndeko na ngai, il faut toyeba eloko nini toza kolinga na eloko nini toza kosala mpona mboka na biso keye liboso. Loi ya Tshiani eza na makambo ya congolité te. Loi ya wana ya Tshiani eye mpona koverrouiller, ozo comprendre? Allez-y, on t'écoute, tolanda yo. Eye mpona koverrouiller. Donc awawa batikela biso makelele wana, parce que depuis loi ya Tshiani elongoli mutu ozala Congolais te, eboyili mpe mutu azala Congolais te. Soki oza Congolais de père, soki oza Congolais de mère, loi wana eboyeli yo te ozala Congolais. Mais loi wana eye koprotéger nde baposte moko régalien, donc etali présidence et puis baposte mosusu. Depuis nani, constitution ya biso ya liboso oyo ya Luluabourg ya 1964, baloba déjà que non, ndenge nini mwana mutu oyo akozala Congolais, il faut azala wana. Donc Voilà, je crois le notable de Madimba est parti, il va revenir. Tozolobela loi Tshiani, je vois baappel bali okota déjà. Soki moninga obenga, botika ya silisa et puis soki asisi nde okoki kointervenir. Voilà. En attendant que notable de Madimba azongela biso, tozoexpliquer. Toyoka intervention ya bandeko mosusu en ce qui concerne loi Tshiani, loi oyo babi ezoverrouiller certains postes kaka régalien mpona kosécuriser souveraineté nationale, hein, par exemple présidence de la République, par exemple mokonzi ya police, mokonzi ya armée, baposte ebele. Ça s'est passé même na banque centrale, faut ozala Congolais de père et de mère. Parce que problème nango ezali: qui est celui qu'on appelle Congolais de père et de mère? Voilà, appel moi ekoti wana. Toyoka ndeko oyo, qu'est-ce qu'il pense ou qu'est-ce qu'elle pense. Allô, allô? C'est Mama Kanku. Ouais, oh, donc, Mama Kanku, mbote. Eh, mbote, papa. Vous nous appelez d'où comme ça? L'Afrique du Sud. Ouais, vous êtes en Afrique du Sud, à Joburg ou à Cape Town? Je suis à Johannesburg, précisément à Boksburg. Voilà, merci beaucoup, Mama Kanku. Tozolobela makambo ya congolité, loi Tshiani. Omoni yango mpona yo ezali malamu mpona République to un danger permanent mpona République? En tout cas, eza malamu pour la République démocratique du Congo. Je peux m'expliquer. Allô? Oui, je peux m'expliquer. Oui. Cette loi est très bonne, elle est très bénéfique parce que elle sécurise, elle place des garde-fous pour sécuriser la souveraineté nationale et l'intégrité territoriale de notre pays. Oui, mais les gens disent que cette loi-là est batie yango mpona koécarter bacongolais mosusu. Omoni yango te? Mais toutes les lois sont comme ça. Regardez l'Amérique, les États-Unis d'Amérique ne peut être président de la République que l'Américain né sur le sol américain. Donc, comparer Henry Kissinger à Obama. Henry Kissinger ne pouvait pas devenir président de l'Amérique. Il est blanc, il est né de deux parents américains, mais à l'extérieur. Mais Obama, qui est un métis, né sur le sol américain, a pu être président de l'Amérique. Vous allez dire c'est unfair. C'est comme ça. Les pays font des lois en fonction de leur histoire. Ok, docteur Kankou, dites-nous un peu, pour vous, qui est celui qu'on appelle Congolais d'origine ou Congolais de père et de mère? Cela veut dire quoi? Ce n'est pas selon moi, c'est dans la Constitution. C'est dans l'article 10. L'article 10 dit ceci, est congolais de la Constitution qui définit ça. Vous dites quoi? Vous dites quoi? Vous dites quoi? Pardon? Répétez un peu ce que vous avez dit. Je suis en train de lire la Constitution. Ok. C'est l'article 10. Ok. L'article 10 commence comme ça, tout dans son entièreté. La nationalité congolaise est une et exclusive. Elle ne peut être détenue concurremment avec une autre. La nationalité congolaise est soit d'origine, soit d'acquisition individuelle. Très important, individuelle, pas en masse. Et l'article 10 continue. Est congolais d'origine toute personne appartenant aux groupes ethniques dont les personnes et le territoire constituaient ce qui est devenu le Congo. Présentement, nous appelons ça la République démocratique du Congo. Et nous savons qu'il y a 450 tribus qui ont été amalgamées, qui ont été forcées ensemble pour former le territoire qu'on appelle la République démocratique du Congo aujourd'hui, qui s'est appelé l'État indépendant. Automatiquement, vous écartez les Banyamulenge. Et ça n'existe pas, les Banyamulenge. Oh. Nous ne devons même pas utiliser ce terme-là, parce que tant qu'on répète ça, les gens commencent à penser que ça existe. Ça n'existe pas. Ok, prenons le cas de notre chef de l'État actuel. On lui a suivi dans certains de ces vidéos. Il a déclaré ouvertement que du côté de sa mère, en fait, sa mère est issue d'un père qui est venu de l'Angola. C'est-à-dire que le président actuel aussi n'est pas à 100% congolais. Vous ne voyez pas que la loi peut toucher aussi le président actuel? Est-ce que si seulement si la loi est passée au Parlement, le président ne va plus postuler? Non. Le président n'est pas frappé. Ce que vous venez de dire là veut dire que le grand-père maternel de Fatshi est angolais. Et il a épousé une Congolaise. Donc, les enfants nés d'une personne étrangère et d'un Congolais ou d'une Congolaise sont des Congolais. Ce sont ces Congolais-là que nous appelons des demi-Dakar. Donc, s'il y a une personne qui est demi-Dakar, c'est la maman de Fatshi, c'est pas lui. Parce que les Congolais, pour être Congolais, il faut être né ou bien d'un père, ou bien d'une mère, ou bien de deux parents congolais. Vous êtes Congolais, c'est ça la congolité. Voilà, merci beaucoup docteur Kankou pour votre intervention. Merci beaucoup. Mesdames, Messieurs, nous allons prendre un autre appel qui nous vient, je ne sais pas d'où là. Voilà, l'appel vient de couper, mais on va écouter quelques audios. Voilà, nous allons prendre Jemadar Vibir Kilele. Lui, il est professeur ici en Afrique du Sud. Il va intervenir. Il est président du parti politique PNC, Parti national congolais. Qu'est-ce qu'il pense de la congolité? Voilà, écoutez-lui. Bon, Fiston, mbote. Mpo na ngai, congolais d'origine. De père et de mère. D'abord, le mot d'origine mpo na ngai elakisi celui ou celle dont baboti mibale font partie de ces 400 et quelques tribus oyo ezalaka mpe ezalaka na Congo au découpage et à la création du pays qu'on appelle Congo. Parce que nous sommes un produit de la colonisation, bien que nous étions toujours en Afrique. Mais le découpage, ezali bamindele. Soki batata na yo bazalaki parmi batribu wana te, alors tu n'es pas Congolais d'origine. Na Sun City, bayebaki mot wana, expression wana. Et puis, ils ont changé ça, bakomi ce que vous connaissez aujourd'hui na kati ya constitution ozo kobenga constitution na biso. Constitution wana ezali constitution na biso te, ezali constitution écrite par des vainqueurs, des complices et des vaincus, des Congolais vaincus et qui sont complices, nde batiaka nani constitution ozo kobenga constitution na biso. C'est une constitution qu'on appelle une charte d'occupation. Ça signifie, c'est une constitution qu'on doit réviser dès qu'un nouveau groupe de politiciens, une nouvelle classe de politiciens nationalistes, je sais que les mots blessent souvent, nationalistes et patriotes, bakoya pour na reprendre ba valeur wana ya kala. La proposition de ce que d'aucuns ne cessent d'appeler loi Tshiani, parce que ce n'est pas encore une loi, n'est pas une nouvelle chose. C'est une nouvelle chose pour ceux-là qui ne suivent pas l'actualité politique, et ceux-là qui ne lisent pas, et ceux-là qui sont irresponsables et en même temps traîtres, tels que les sénateurs, les parlementaires et les politiciens congolais de la classe actuelle. Pour ceux-là qui se disent que batanga, bazali badéputé, ceci, cela, mosala nini basalaka na nani na ba deux chambres wana, si bazali kofandela eloko wana? Parce que bayebi ke ezalaka wana, ezalaka wana. Qui est Congolais d'origine bayebi yango. Il a fallu qu'un type tel que Noël Tshiani aya pour venir vulgariser ça. Donc pour moi, Noël Tshiani azokosala mosala moko ya kitoko ya vulgarisation. Azali neti sango azokoprêche biloko na bato oyo bayebi te. Et c'est une histoire que nous devons tous supporter, et le Congo n'est pas le premier pays à faire ça. On dit que le développement, c'est la copie de ce que quelqu'un d'autre a fait et l'améliorer. Aux États-Unis, na bapays mingi, en Asie kutu toloba te, mais cette loi existe, c'est pour protéger la souveraineté et l'intégrité du pays, mpo banguna bakota te et puis batrahir pays te. Donc toutes les lois ne doivent pas totalement être démocratiques. Il faut qu'il y ait des lois qui discriminent contre l'imposture. Alors ça ne doit pas faire débat, surtout makambo ya soki qui s'appelle Katumbi. Mais ça ne doit pas faire débat. Qui ne connaît pas, na mwana oyo aza na kati ya libumu, le fœtus, bayebi ke Katumbi aza Congolais te. Ça ne doit pas faire débat. C'est parce que Félix, c'est un traître, c'est pour cela que ça voudrait faire débat. Là où il y avait un gouvernement fort, Katumbi, c'est quelqu'un qu'on devait directement arrêter, juger et flanquer en prison, sinon l'exécuter pour des crimes qu'il a commis et dont les preuves sont étalées. C'est parce que Félix et ceux qui l'entourent sont tous des traîtres. Et comme je l'avais dit dans une de mes interventions, Félix lui-même est cheval non partant. Parce que Félix, batante na ye badénonçaki, aya nde koya na libumu ya mama na ye après que sa maman ait donné naissance à deux autres enfants avec un Rwandais. Zemi ayaka nango na Congo eutaka wapi? Eutaka epai ya Rwandais. Nsima Etienne Tshisekedi akende nde kolokota kiboba ya mwasi abokola ye. Donc Félix lui-même n'est pas Congolais. Soki tolandi yango très bien, il doit être un Tutsi, et le pouvoir qui lui a été confié par Hippolyte Kanambe, ce n'est pas par hasard, c'est parce que les Tutsis ont mené. Des enquêtes, on fait des recherches, on dit c'est mieux topesa yango na maboko ya moto oyo aza moto na biso. Donc la loi, soi-disant loi, c'est une loi que nous devons, et ça doit s'appliquer à tout. Si nous devons avoir des étrangers chez nous oyo bakoya kosala, ce sont des gens qui doivent être des entrepreneurs, donc des commerçants, des gens qui doivent être des enseignants, voilà. Voilà, je crois que le message est passé. Ça, c'était professeur Kilele. Le temps nous presse, on va prendre un confrère. Et voilà, qu'est-ce qu'il nous dit, ce confrère ici? Voilà, on va prendre un confrère. Lui s'appelle José Boloa. Écoutez ce qu'il pense. Boyoka, il y a azokanisa nini na loi oyo ya congolité. Ah, mbote na baye nyonso bazali kolanda biso. Merci na papa Sadek na opportunité opesi biso. Ah, motuna oyo tuni sur la loi Noël Tshiani, je crois que beaucoup de gens en parlent. Il y a plusieurs réactions, plusieurs actualités, plusieurs interventions depuis que le docteur Noël Tshiani a pu suggérer, a proposé cette loi pour que celui qui serait ou qui sera le président de la République aux élections 2023 soit des pères et des mères congolais. Bon, je crois que le terme congolité, c'est nous les Congolais de biso tobimisi yango. À mon humble avis, je trouve que bon, la loi n'est pas mauvaise, tu vois. La loi n'est pas mauvaise. Le problème, c'est que lorsqu'on amène la loi en question, l'intention, c'est quoi? Je crois que la plupart des gens en ont parlé. Il n'y a rien de nouveau. Parce que la plupart des gens, oyo na bamboka ebele, basalelaka yango. Moto esengeli azala kaka président de la République, il faut azala issu ya mboka wana. Mais la grande question maintenant on s'est posée, na temps oyo na mboka na biso, est-ce qu'on a vraiment besoin de telles propositions? Est-ce que la RDC a vraiment besoin de telles propositions? Qu'est-ce qui va changer lorsque nous implémentons cette loi Tshiani des pères et des mères? Qu'est-ce qui va apporter un plus? Parce qu'avec l'histoire que nous savons, Mobutu était là, Joseph Kabila était là, et bien sûr ceux qui ont conduit après le régime de ces deux présidents, où en sommes-nous aujourd'hui? Moi, je n'ai pas vraiment une position à donner, mais j'ai plutôt une réflexion. Supposons que l'Assemblée nationale ou le Sénat a accepté la proposition. Qu'est-ce qui va changer dans notre pays? Qu'est-ce qu'on a besoin pour le moment? Qu'est-ce que l'homme congolais a besoin? Qu'est-ce que la population congolaise a besoin? Qu'est-ce que le gouvernement, l'Assemblée nationale a besoin? Ne serait-il pas une distraction s'il arrivait que nous adoptons cela? Et là, on est un plus dans biso. Moi, je pose plus, j'amène plus ma contribution, papa Sadek, na réflexion wana. Et là, on est un plus, to eloko nini ekolongola na mboka na biso Congo. Voilà un peu ma contribution concernant cette loi, pour la proposition de cette loi que le docteur Tshiani a voulu ou il veut mettre sur place dans le Parlement na biso. Merci. Voilà, c'était notre confrère José Boloa depuis Cape Town. Tu veux que tu sélectionné, tu as audio belé, tu sélectionné oyo, ba audio essentiel pour éclaircir bino à ce qui concerne la loi Tshiani. On va prendre le pasteur Congolo, Gilbert Congolo. Ye azali président de la plateforme Tabala. Qu'est-ce qu'il pense de la loi Tshiani? Voilà, les professeurs, les docteurs, pasteur Congolo. Ah, bonjour, ndeko Fiston Pelende, grand journaliste. Merci vraiment pour na motuna na yo sur position na ngai en tant qu'influenceur d'opinion aussi sur problème ya loi Tshiani. Je voulais dire ceci. La loi Tshiani ne vise pas les individus. La loi Tshiani vise la République. J'ai souvent conseillé à nos compatriotes d'aimer le pays plus que les individus. Soki Congolais tokomi na niveau ya kolinga mboka koleka baindividu, koleka baintérêt na biso, wana nde Congo ebiki. Et je pense que le gouvernement actuel doit renforcer notion ya civisme na notion ya patriotisme na kati ya mboka. C'est comme si les Congolais ne connaissent pas valeur ya mabele, baintérêt ya mboka na bango, papa. Lelo oyo Banyamulenge bango wana bazoboma bato mpo na mabele, mais on voit les Congolais azo comprendre eloko moko te no etali mabele. Les Congolais est prêt à sacrifier même futur ya mboka mpo na miette, lokola Esau atekaki bokonzi likolo ya supu. C'est ce que les Congolais veulent, vendre le pays à cause ya supu. Papa, nous avons eu beaucoup d'infiltration na kati ya mboka, beaucoup, beaucoup d'infiltration na kati ya mboka. Vous savez, ceux qui envient le Congo ne raisonnent pas comme nous. Ceux qui envient le Congo projettent comment contrôler Congo dans 25 ans, dans 30 ans. Au moment où biso tozo se focaliser na bato lokola oyo baza na ba nationalité douteuse pour le moment, oyo toyebi que dans 30 ans, 40 ans bazala envie te. Ozomona. Donc la loi Tshiani ne vise pas un individu, la loi Tshiani, c'est pour protéger le pays. On n'a pas dit que la congolité veut dire que bato wana baba congolais te. Ils sont congolais, ils sont welcome. Bango nyonso bakoma ba congolais wana. La loi les protège, baza ba congolais. Mais la loi Tshiani vise seulement verrouillage ya poste régalien na kati ya mboka. Ba poste régalien, faut to verrouiller yango. Tous les pays au monde verrouillent les postes régaliens. Pourquoi les Congolais ne veulent pas que poste régalien ezala verrouillé? Vous devez vous poser des questions. Et surtout bana bandeko na biso moko ya coin moko boye bazalaka na crise ya leadership local. Ce sont eux qui nous amènent toujours les étrangers. Ce sont eux qui fabriquent leurs propres étrangers parce qu'ils ont une crise ya leadership local. Localement, bana leadership te. Alors on ne peut pas tolérer ça. Bandeko moko boye, je ne vais pas citer les noms, bazwa pays en otage parce que eux ont un problème de leadership local. Donc la loi Tshiani, je vous dis, ne vise pas Moïse Katumbi. Moïse Katumbi est une personne mortelle. Fayulu est mortel. Tshisekedi est mortel. Tshiani lui-même est mortel. La loi Tshiani, ce n'est pas même une nouvelle loi. C'est une loi qui a existé et maintenant on veut l'appliquer pour verrouiller les postes régaliens de notre pays. Voilà un peu ma position et celle-là. Que Dieu vous bénisse. C'est mon point de vue, ça n'engage que moi-même. Voilà, c'était le pasteur Gilbert Congolo de Tabalaï. Voilà. Bato ebele baoloba loi Tshiani soki epasse ekoki mpe koaffecte président actuel, mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi, parce que ye moko aloba ke mama na ye, papa na ye awutaka Angola, ayaka mwana moke. Mais docteur, pardon, pasteur Gilbert a essayé de nous expliquer ntango président alobaki yango, alobaki yango na cadre nini. Toyokana ndenge ye aexplike biso. Papa ya mama ya président ayaki na Congo, awutaki Angola na cadre nini? Toyoka ye nano ndenge azo explike biso. Ah, bonjour à tout le monde. Bonjour, monsieur Fiston. Oh, ça c'est. C'est Vincent de Paul. Je pense que la loi Tshiani est un, Ok, écoutez plutôt Vincent de Paul et puis on va chuter d'abord. Est un salut pour notre pays, la République démocratique du Congo. Et elle permettra entre autres à valoriser l'identité congolaise. Bah, vous savez, aujourd'hui, il y a les gens qui disent, voilà, donc la loi était visée par un certain homme politique. Ben non, la loi était là et personne ne peut refuser ça. Avoir un père congolais, une mère congolaise pour diriger ces pays, personnellement, je suis d'accord. Voilà, lui, il est d'accord, hein, Vincent de Paul depuis est du pays. Lui, il est d'accord. Écoutez plutôt qu'est-ce que le pasteur pense. Ah, bonjour, ndeko Fiston Pelembe. Vous savez, beaucoup de gens ne comprennent pas l'histoire du pays, balinga ko spéculer. Quand le président a dit que koko na ye ya mobali, côté ya maman na ye autaki Angola, ye na Congo. Quand on dit qu'autaki Angola, ça veut pas dire qu'aza angolais. Pendant la traite négrière, il y a un blanc portugais qui est venu à Kananga pour kosomba biloko na bango ya ba esclave. Quand il voulait rentrer, il a demandé à Kalamba Mangole, qui est le chef coutumier des Kasaïens. À cette époque-là, il y avait un seul Kasaï. Il n'y avait pas Mbujimayi. Il doit rentrer, alors il avait besoin d'esclaves. Batu bamema ye, batu bamema ye, bato ya makasi, mibali ya makasi bamema ye na Chipoi, oyiba Chipoi, mpona bazongisa ye na Angola. Alors il y a une communauté, bato 15, 20, 30, oyo roi apesaki ye, roi ya Kalamba apesaki ye bamema ye na babiloko na ye, na bapointe ya ivoire na bani, bakende kotika na Angola. Bakei na ye ti bake kotika na Angola. Ti lelo oyo il y a une communauté na Angola ya bato wana. Ntango bavandi après mort ya mundele wana, so akendaki, traitement ezalaki bien te, groupe mosusu endimaki ezonga Kananga. Na groupe oyo ezongaki Kananga nde na groupe oyo koko ya Tshisekedi ya mobali, il est parmi bato oyo bazongaki na mabele ya bakoko na bango. Ntango bazongi na mabele ya koko na bango, c'est pourquoi le président a donné l'histoire que un de mes grands-parents, papa ya mama na nga, awutaki na Angola. Aza angolais te, mais awutaki na Angola, azongi na Kananga. Ozomona. Voilà, je crois wana bolandi pasteur Gilbert Kongolo abeti histoire po ça a fait couler beaucoup d'encre. Président moko andimi que papa na mama na ye, papa na uta Angola, ye pasa demi Dakar, donc ye pa ko postuler te. Donc wana oyo pasteur Gilbert Kongolo, président de la plateforme Tabala ye alobi, ça n'engage que lui-même. Voilà, c'est pratiquement la fin de cet entretien ou cette émission. Oyo tolobaki lelo, makambo ya congolité oyo ezopesa pasi. Boyoki baintervention bandeko oyo balobi, ça n'engage que on allait kobakisa minute okende na batemps ebele, mais on n'a pas le temps. L'heure, c'est l'heure, après l'heure, ce n'est plus l'heure. On nous a donné 30 minutes, on a fini nos 30 minutes. Nous allons vous retrouver prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Lokole Masolo. Beti Masolo kaka lelo nga nalobi mingi te, bato nde balobi. Donc bino mo boyoki oyo alobi vérité, oyo alobi lokuta, botianso bojuge bino moko. Mpo na biso tosuki lelo, on va se retrouver prochainement. Chap chap et tchara.